Oyebi eh, moto oyo akolinga yo koleka yo moko aza te. Moto oyo akolinga yo koleka yo moko aza te. Il faut milinga yaya. Ko se juger te, ko se condamner te. Komimona te kosalaki mabe moko boye. Non. Erreur babongisa yango. Erreur to mabe moko osalaki oyo yo ozomimona ke osalaki eza moko experience oyo ekota na vie na yo. Ko se condamner trop te. Continue. Demarrer. Kende. Bongisa place omonaki ke esimba te. Na vie na oza droit ozala na joie. Oza na droit o réussir. Pourquoi pas? Kotelema place moko te. Aime-toi toi-même. Soki omilingi na vie, oyo nyonso bato bando osala po eleliso, ebandi oleliso te. Parce que tu te connais. Omilingaka, tu te connais. Oza na kobanga te. Moto akoleliso ozala te. Moto mpo alinga kweyisa ozala te. Quel que soit na ba, ba moment ya ba problème, oyeba osurmonte yango. Parce que omilingi, oyebi koza fort, oyebi koza forte, oyebi que force c'est toi. Et puis, il faut jamais oublier de mettre Dieu dedans toujours. Mettre Dieu la première position na vie na yo. Tu vas réussir yaya. Okozwa exploit. Oui. Zaka na confiance na yo. Milinga. Po bato baza pembeni na yo, baolinga yo par rapport ya ndenge yo mo ozomilinga. Po moto alinga yo, il faut amona yo mo omilingaka. Ndenge omilingaka, nde ya olinga yo. Courage à toi. Kolelalela te, olela po ani jusqu'à quand il faut lela. Eza expérience ya vie. Force à toi. Relève-toi et puis continue. Eza kwa moto azotambola azokima mbangu, soki akwei asala nini, atelema apupole bandi kokende acontinue marche. Ezalaka bongo, la vie c'est comme ça. Okwei, otelemi, opupoli, vas-y, ekosimba. Oui, esimba. Moi j'ai confiance. Et puis aime-toi toi-même. Bisous là-bas, courage.